Internaute ya www.congolokolenews.com koyeba bino ebele kolanda site o bolingaka site o ezo informer bino mbote epai ezwami bino ya solo lelo Congolokole News aye bongo ko répondre na invitation oyo epesiye na Sa Majesté Lemba Lemba autorité traditionnelle ya ANATC Alliance nationale des autorités traditionnelles du Congo o ekambemi bongo na Sa Majesté Lemba Lemba Kasilelo toza bongo na kati ya Flat Hotel Lotus wapi epai Sa Majesté Lemba Lemba ako procéder bongo na cérémonie ya échange de vœux to signaler pe présence ya président provincial ya ANATC wana eza bongo Mwami Kabare aza ya Sud Kivu yepe akozala parmi biso na kati bongo ya cérémonie oyo donc ba chef ya 11 provinces nyoso ba ye bongo na Kinshasa pona ko participer na cérémonie oyo et ko salema tout à l'heure na Sa Majesté Lemba Lemba oyo akokoma d'ici là ya na yango ngai na bino tokota na kati bien sûr ngana kokota na kati kasi bino bokomona bongo na bilili ndenge nini cérémonie wana ekoleka ngai na bino tokutani juste après bokendete botalaka site oyo elingi bino site oyo ekambami na ba maman kaka ndenge tozoloba seule la lutte libère biso na ANATC biso na Sa Majesté tozali pe tokobeta masolo ya bokoko tokobeta masolo ya pouvoir ya bokoko kimia ezala na bino tokokutana juste après. Merci. Sa Majesté, mwingi ngula. Wangigo si watamani ocho basi mikibita milamba. Wamayega na kengi wili fwagadi mwambo. Tena kwa ula mwani kupesi ni yombo. Kulunda mwamolio. Kulunda Sa Majesté. Mene so lunda ula. Wili fwagadi mwambo. Tena kwa ula mwani kupesi ni yombo. Kulunda. Sa Majesté.
Bachef coutumier Iyo. Iyo. Bachef coutumier Iyo. Nye. Bachef coutumier Iyo. Iyo. Bachef coutumier Iyo. Iyo. Bachef coutumier Iyo. Nye. Mabele ya biso boko tolingi kimia. Sa Majesté Lembalemba Iyo. Sa Majesté Lembalemba Iyo. Sa Majesté Lembalemba Iyo. Habari Iyo. Nye. Mabele ya biso boko tolingi kimia. Bazwaki mikakatano ndenge na ndenge bamususu bakei mboka ya bawa bamususu babelaki maladi ndenge na ndenge kasi nzambe mokonzi oyo nzambe na bakoko na biso akomisi biso na mokolo ya lelo touti komona mobu ya sika yango tozali kozongisela ye matondi nde baye bakambaka biso na association na biso bamonaki na mbisa ete ebongi na malamu ndenge ezalaka bomemisano bipai na mikili mosusu mpe na masanga mosusu baputanaka ntango yiso soki mbula esili tokei kobanda mbula na sika bakendaka kosangana esika moko kosala oyo babengi na lokota ya français échange de vœux na yango comité national oyo ekambami na Sa Majesté Lembalemba nde amonaki na malamu ete abenga biso tokoma awa mpona kosala échange de vœux mpe akopesa biso mwa message moke oyo etali message de vœux na yango nalingi nabenga Sa Majesté pona kotangela biso mwa message moke wana Mabele na biso moko tolingi kimia. Natondi bino botoni. Message de vœux. Au Sa Majesté, chef coutumier, autorité traditionnelle, gardien des coutumes locales, princes et princesses, et au chef de terre, ici présent, je vous salue et vous souhaite mes meilleurs vœux pour cette année nouvelle et nous nous retrouvons ici pour cette circonstance. Qu'il me soit permis, ce jour mémorable d'échange de vœux, de présenter mes vœux le meilleur de l'an 2014 à son Excellence Joseph Kabila Kabange, président de la République démocratique du Congo, père de la nation congolaise, que nous remercions de tout cœur pour les efforts combien louables consentis pour la restauration d'une paix durable, et nous l'encourageons, car sans la paix, nous ne pourrions pas nous réunir en ces lieux pour cette cérémonie d'échange de vœux. Nous présentons nos vœux
le meilleur de prospérité et de progrès à son Excellence, Monsieur le Premier ministre Matata Ponyo et à son gouvernement. Chers frères et sœurs, 2013 a vu certains de nos collègues mourir soit naturellement, soit brutalement. Je demande aux chefs coutumiers présents à cette manifestation d'observer 1 minute de silence en mémoire de nos collègues Mwami, de nos parents, de nos frères et sœurs tués brutalement par les ennemis de la paix à l'est de notre territoire national. Sa Majesté, Sa Majesté Lemba, De bataille. Pour la sauvegarde et la défense de l'intégrité de notre territoire national. Je demande 1 minute de silence. Merci. Naturel. Son Excellence Joseph Kabila Kabange, père de la nation congolaise, que jusque-là, les chefs coutumiers continuent à attendre les consultations pour désigner leurs représentants et candidats pourra les représenter dans le gouvernement de la cohésion nationale. Notre corporation est sérieusement infiltrée, combattue par des faux chefs coutumiers qui se font déjà passer ou autoproclamer dans les journaux et sur les réseaux sociaux Facebook, alors que la plupart sont des chefs coutumiers sans lignée chefale. Aux chefs coutumiers, nous recommandons d'être unis et soudés comme un seul homme, poussés par nos devoirs secrets et traditionnels. J'invite les hommes politiques, toutes tendances confondues, de s'impliquer totalement dans le processus de la pacification et de la sanctification de la terre congolaise, longtemps souillée par les multiples guerres d'agression nous imposées par les ennemis de la paix. Cette demande est une vision que l'Éternel Dieu de nos ancêtres a révélée aux chefs coutumiers que nous sommes. Conscients de nos responsabilités devant Dieu, devant la nation, devant nos aïeux, voilà pourquoi, au nom du pouvoir coutumier et traditionnel de la RDC, nous demandons à son Excellence, Monsieur le Président de la République et notre allié naturel, de s'impliquer totalement pour la réussite de cet événement. Que vive la République démocratique du Congo, que vive son Excellence Joseph Kabila Kabange, que vive le pouvoir coutumier. Je vous remercie. Nasima ya Koloba Bongo adresse à la nation na lokota ya français. Sa Majesté Lemba azwaki mwangonga ya kolimbola mwa makambo mosusu na lokota ya Lingala. Nasima na epe mwa mikabare azwaki maloba na lokota ya Swahili pe mosusu na lokota ya Kikongo. Bolanda tokutani na bino juste après. Mukonzi mboka lobi, il faut babimisa gouvernement ya cohésion nationale. Botangi na ba Facebook, botangi na ba journaux,
baninga babandiko s'autoproclamer bakomi ba ministre, tandis que biso banfumu jusque là tozozela ba consulter biso po to mema mutu oyo akoki kokamba banfumu mutu wana aza lembalemba te, mutu wana aza mwa mikabari te, mutu wana aza munongo te. Il faut azala mfumu ya solo avec une famille régnante connue. Azala mutu ya bwanya, mutu ayebi kovanda na batu, ata soki akomi kuna ko representer biso to banda ko ima te. Tokosenga na mukonzi ya mboka. Tozo continuer kozela abenga biso po to pesa ye mutu oyo biso moko tokopona na motema moko oyo biso toko soutenir, oyo bakoko bako soutenir pona musala na ye ekenda liboso. L'an 2014 ezali sanza ya kandate, ezali mbula ya kofingana te, ezali mbula ya kobunda te, ezambula ya ba solution, ezambula ya kotrouver solution na ba makambo na biso nyonso. Mfumu avanda na kiti na ye, prince avanda na kiti na ye, princesse avanda na kiti na ye, sympathisant avanda na kiti na ye, membre d'honneur avanda na kiti na ye. Il n'est pas dit que pour ozala na kati ana tese il faut ozala kaka mfumu. Non. Boye bibino nyos boye tuvandi yao que makambo ya nani ya purification de la terre congolaise. Vision wana euta na Katanga. Vision wana eyaki na chef Kyungu Kisebwe. Bino nyos boye bien. Mais lelo ebokomona batu mususu vision eza fufute eza kwanga te po nakatele yo mwa eteni. Non, vision eza eloko nzamba kopesa mutu kaka mutu oyo asolaki na nzamba nde akoki kosala musala wana. Raison pour laquelle nazo senga cordon soki azali ao atelema. Sa Majesté Lemba Lemba iyo iyo. Sa Majesté Lemba Lemba iyo iyo. Sa Majesté Lemba Lemba iyo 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 iyo. Nye mabele ya biso moko tolingi kimia. Kimia ekokota kaka soki toyebi ba droit ya moko na moko esika ebandeli na esika esukeli. Mutu aye na vision na ye, botika ye, bopesa ye chance, botia ye maboko, asala musala oyo nzambe atindeli ye. Purification de la terre congolaise, ezali ensemble ya banfumu, ba homme de Dieu, ba tokutani biso nyonso, mutu na mutu, et réussir kimi ekota na mboka ya libela. Wandugu wapenzi, na wapigia aksanti sana kuona kama mulifika kwa hii manifestation yetu kidogo ya kuombana baraka mupya, baraka kwa hii mwaka mupya. Kwa ruhusa ya President Lemba Lemba, Sa Majesté Lemba Lemba, akamata kauli kwa kubapigia pia aksanti na kupigia rais ya jimbo aksanti. Sitarudilia bia mingi biene President Lemba Lemba alisema. Nord Kivu na Sud Kivu nye benye mnajua biene vilipitika kule. Na leo niko na furaha roho yangu ya kuwaelezea kama mu patronage, sous le haut patronage ya Président de la République, Madame Gizenga, watabeba festival 14e édition ya Festival National ya Ngungu. Wataifanzia Goma na Bukavu. Ile kwa sisi wenye wanaishi Nord Kivu, Sud Kivu, ni kutupatia moyo
na kutuonesha kabisa kama cohesion nationale iliko nafanyika, pacification, consolidation de la paix iko nafanyika. Sababu kama hamkuwa mnajua kama amani inaanza rudi kule, kama mkweza kutubebea ile festival kwetu. Njo neno nitafuta kuwapigia aksanti, muendelee kutuunga mkono, muendelee kutumbolea. Tulipoteza bami, tulipoteza bashefu bya mingi kule kwetu. Ile kusaidiana mnatuonesha mapenzi yenu na kama tuko Kongo moya na itakabulikaga. Aksanti kwenu. Sa Majesté Mwami Kabare, iyo. Sa Majesté Mwami Kabare, iyo. Mabele ya biso moko, tolingi kimia. Ya Getuba, chef coutumier Gisupa Mandeke Eric, territoire ya Gungu, district ya Kwilu, province de Bandundu. Na betu boye tubande bwala ya bitumba getungamaka ve bwala ya Kimpala yoge panzanaka ya Ntete na betu boge tubaka kanangeme lokuta lungashi na kudia merci boge pesaka na diba mume pesante merci na Joseph Kabila Kabange yage mfumu ya meluta na vote banda ya betu bakaka kimfumu na 1960 mfumu ya bantu nyonso me vote meluta na irne ge Kabila Kabange me kwisonga mbandu yo ina 2013 betu meluta na mikakatanu ya mpila na mpila betu ba chef coutumier ge faka na zulu ya mpusu ya nkoi me ba chef coutumier boge zenga bo bantu na est wakulu west betu ge fananzala yo ina betu metu bampidia inde mvula yaige ya kudia na kunwa mvula yaige mvula ya kimia bambuta ge tubande ina ge diaka munoko mungungu fendima yo ina betu getu bana yandi entanke mfumu ya betu tula betu maboko ya betu bakisaka na mesu ya bantu ya zola ya poni na betu madia ina ya munoko tadia mungungu kusepela kelve ina betatula na munoko mungungu kuluka yo tavanda mawa muge na ya mingi ve bambuta yetu bande nzungu ya kuyangula kanangeme tula tia mingi yoge ishikaka ya zole boge tubande kana mpaka same luta mbuluku mekwi luta boge tubande mpaka sande kulutawa boge tuba mbuluku ve Sa Majesté lemba kele katwa Emmanuel ge jina ya Yesu Kristu nde President ya mekotaka betu na menga tina ntima ge chef ya fenata kimia na ba chef coutumier ya gezola ve ngege na linie chefal ve nge kwi monana mfumu ge mfumu ina ya ge sosande Congo kilkir na betu kuzabakana yo ina boge tubande zulu ya mbote yo ina mfula ge nokaka me awa beta change kingana ina ndezulu ya mbote iko kila yoge vandaka kaka mbote antuka beme monawa mfumu ya getala Kivu Mwami Kabare territoire ya Kabare betu mekwe kutana tibu awa yage tuba Swahili betu Kikongo nde yoge pesa kimia ya ngolo betu nyonso awa betu genti meracine principal ge kaka mosi president na betu nani Sa Majesté lemba president na betu nani betu ba chef coutumier yo vanda ya est
ya nord, ya sud, ya l'ouest. Président ya betu ponaka ya la betu ya natisa betu na kimia ena rengi nandi kimia mekota na est gesa Magistin lembalemba emuge tu bampidia inde bantu ya kusabaka bubu ya iba chef kutimie boge binga betu bandoki me muntu ya kusabaka nzambi ge chef kutimie yo ina mepesa merci na kilumbu ya bubu usosa inki moyen ya kimia mekota betu ge lomba na gouvernement na kubaka ba chef kutimie ya bandundu ya ba Congo ya Equateur kote kufa kimia na kukomonana na bampangi na boya est sambu na kukabula mawa sambu na kuyobisa menga ya bachefina kibubu bome jikamante mbote fesa lufa ya guerre muntu ge jikamaka ve boge losaka bo kulosa kutimierma yo ina beme mona bome televisa chef de terre mbutakisebwe na kutubande vision ya kuyobisa menga ina yo kwisaka na yani muntu na muntu febaka dona yandi ya nzambi kupesa yandi ya mfati yo ina ba chef mbote na beto Sa Majesté Lemba Lemba iyo Sa Majesté Lemba Lemba iyo Sa Majesté Lemba Lemba kele katwa iyo net mabele ya biso moko tolingito su Aisha ye Ola ye Lelu ndituku jamuluma Lelu ndituku benda bayamba bayakukananga bakula bayakumbujumaye bayamba aba badi boyela kukabeka mwanga dikatushadi ndituku ja lelu ndituku jamuluma mbuji ndituku ja chinumbu chinene didi président national udutangila banfumba kabukulo bwa Kongo mujim 11 provinces mukalenga kele katwa professeur Emmanuel Prosper lelu badi bambila banfumu bons bakwetu kutidi bafuma banfumu bakukabeka mwanga banfumu bakumiabi banfumu baku ndemba muntombo aba bonso be tulonda mwabo udibu bamanya ni kudibwalu butu tujinga bwa ditalala mvita ilimitu kwata muditunga detu kuluseka lwa Goma Sud Kivu Nord Kivu banfumu bakabukulu badi babwela munzubu babwela mungesu yabu kalenga bwandi talala sana kubwela nye kibwalu ka ilelu kudi mwanda udi ulokwenzeka kumpaleku ku Sud Kivu badi balomba mfumu yonso akabukulu udi mumanye bimpe bwani lushinga ditala bilonde shela meyi adi mukalenga wetu waditunga utuli tubikila bimpe ni Joseph Kabila Kabange udi ujinga ditala la ku west kadi bukalenga bonso budi mubyanza ya banfumu badi batulonda di badi tudi to akuledi bonso badi bumba batumone kubindi dimbi bamanye bimpa bwase mbalongo lola chibilu chinena muchibilu achi cha kujinga ditalala chijubiye chi ncha bidibe bikile bwani mbwa kusha kwa maja kwa ngungu kusha kwa maja kwa ngungu eku kuji kwa mukalenga mukaji mwena kwa tatu anyi mulofu wakala ubo muri kala mulombo litunga de twedi matuka di mashala nanku mulongo lola chibilu chinena kuliseka lwa Sud Kivu mumwaba udi asombela kudi mfumu wakabukulu mwami Kabare nanku bafumu bons bakwetu ba kukasai kanu vinganyi fanyi mato jula isonga kaji mishikangu nda dimanya mwakumenga majinga dimanya mwakuto jikasa jamaja ijuka yonso numanye bimpe bwane fumu wadi tunga dujinga ditalal bwa ditalal edi kutopansh
mbalongo la mali meshile shirangana ki bwalu kai ditu kujalelu muimenyinyi wa banfu mbons musoku wetu wa Kongo ki mwena muhabu ke la katwa prosper udi mwabeo na kudijinga ya jitalala wajingi ni banfu mbakwetu wewe kamanga mulonzi ima na kulu ni nanga banfu mbadi maukima na kulu ngaba badi bikala ni bukalenga bubanga mudi tunga jabu kakuji bantu ba mafito bivi ni banyengi ba voila bilamba ya banfumu basumba mu chisaru cha bakwa janga abuki mbafumu to fumu yonso udumumanye mwa kufika mwa beo ikala munjile wendo wa bumfumu bamayeni tatoen uvanfumu ani mamwenda uvanfumu kalifika la muntu kalimika la mfumu to lekela kuti kwajile bilamba bya bumfumu lekela kuti kwajile bilamba bya bumfumu to kimuji mumunena ujikele kato musungula kuti bamfumu bonso basoma mwabeo bamfumu wabamba moto tukanda bamusungula bwani yeya ki Yesu wetu ki Moyizo ba chef bwali ba chef kutumie badi baba tuteku baba kwata kuja bakaji baba kengesh kela kato kujuka bamfumu kwa mwoni wo yimana udi chilobu bwela muchi suku ambula mwela tuluila mvite bamfumu kimo mwanye bamfumu kimo mwanye kela kato kuimana kuita babwani mema pinde yo ni musukulanga na mvite kadi hikala muntu manye kene munjila wa bumfumu to alekel asombe ditala bwalu fumu wadi tung muso ditala beto abwe aisha ye bona ne bueno abwe siki na mopedi tuuti kolanda maloba ya Sa Majesté Lembalemba moko ya bafumu ya mboka oyo pe mutu azali kokamba lisanga ya bachef coutumier asengi na biso lisanga asengi na bakonzi ya mboka lisusu na vision ya bapesaki na bachef coutumier on a kokende kopacifier mabele oyo na yango nalingi nasenga na bachef coutumier oyo bazali awa Le grand chef coutumier qui est Houya Matombo. Chinda kwangu na kasa mulundu wega hano hana mboti À un moment donné, on devient. Okay.
Esengoli susu ba internaute nyonso ya www.congolocolenews.com kaka ndenge na ebisaki bino na ebandeli ya solo boki ndenge Sa Majesté président ya ANATC Alliance des autorités traditionnelles du Congo auti bongo kosala message na ye échange de vœux na ye bolandi adresse na ye. J'espère que moto na moto ayo ki message nini Sa Majesté alinga kibongo kopesa kasi na kati ya message wana akanisi ba autorité to ba chef coutumier oyo batiki bango akanisi pe bongo ba vaillant héros na biso o bakufa kibongo na est na bandi ete Flori Bale Komoso pe ozalaki na souci moi message à la nation pona bandeko bakufi na est bolobaki ba autorité traditionnelle baloba Franklin Mbambu ingénieur yo polobaki ozana posa ba chef coutumier baloba maman Gidil ba chef coutumier boni ba koloba lisusu te lelo rikine miala boyo ki bobenga ki mingi pona kotuna Sa Majesté lembalemba akoloba mokoloni ni kasi Sa Majesté auti kosala échange de vœux na ye na bandeko na ba chef coutumier nyoso boyo ki contenu ya message na ye Congo Lokole akomi na suka vraiment ya cérémonie oyo ya lelo na pesi merci mingi na Marianne Mafolo oyo azui ba image oyo na pesi lisusu merci na Patrick Nsala oyo akosala montage nango bozala toujours posté na site na bino site oyo pesaka bino vraie information site oyo kamba mi bongo na ba maman la lutte libère ndenge tolobaka toko continuer koloba po na makambu ya mboka car seule la lutte libère tokoloba po na mabele na biso toko beta sete tokolemba te tokutani na bino na émission mosusu tokutani na bino na reportage mosusu pe porte ya Congo Lokole efungwami pona koyamba mutu nyonso azana makanisi ya kitoko pona mboka na biso ekende liboso kimia boboto o mabota mabino nde nakutani na bino mbala ya sima ingeta ibobo kimia na ba congolais nyoso congolocolenews.com aza pona kotalisa mambi ya mboka na malamu tope na mabe. Merci.